Le roi de la forêt moko lobi awa ngainde bino nyonso boya ndenge moko bazwa bino kozwa okesa wera na mapata na exaucer siko on appelle ça minerval et pana ba zamba ula na linga ngo sute po tellement ekotsanga na ba méchant ngana longwa studio désert na kanda makambo ngo ya kobeba na kata studio le roi de la forêt ta facha mabe mais lobi bon, exact au moins na kata wenge za na système mobo ya na kati sama minerval. Ouais c'est ça minerval. Ba te belé ba ba confondra opération dragon na maison mère. Opération dragon ezara wenge te. On ezala orchestre ya vient na biso Nikobu wa Congo. Voilà, endo lisusu bi. Tala makambu yango ese bandi awa na Rekam TV Monde. Rekam TV Monde, émission na bino yango ese bandi très chers internautes ko bouger te ko ningana te zala wana zala scotché po makambo ese bandi awa na Rekam TV Monde. Émission na bino ya culture yango oyo ezali présenter epa na ngai moko momo abedi le roi Nzingakuvu. Quand on est na Sarabino, tala kaka, mona kaka, yo moko comprendre, ba expliquer yote, ba talisa yote, de yo moko comprendre déjà moment abedi, le roi Nzingakuvu, émission na bino ngo ese bandi ya boss bona mumbamuna na maman Rebecca couple oyo nde ba simbi chaîne bazoko kamba chaîne oyo Rekam TV Monde. En tout cas, ba lobby ba kotika te ba kokena biso likolo makasi matoso ezali awa ozwa clip publicité et loko tout olingo sala yaka na Rekam TV Monde oko se retrouver di kasna émission ya lelo to ko beta li solo ya musique na musicien monene azalaka na maison mère mais abenda na muki akoma wa azo sala nini biso to yebite yenda ko répondre biso ye musicien monani ezali bongo zala calme kitsa motema avant na moni sabino avant na pesa bino kombo na ye même na ko senga na yo final bouton rouge s'abonner dans l'émission et ko sala biso bien pourquoi pas au j'aime au sala commentaire wana biso to yo ki plaisir ya ko sakana te équipe technique et simbami bongo na Gilles Ochink les cordons ya Rekam TV et de l'autre côté to zana ndeko aimer image ba image ya soin sans tache Obed Londo, pourquoi pas ndeko nangai YAKL, chancelier Papa Mapasa, chancelier Akala, Youssouf Akala, bambote na bino, émission na bino yango se bandi to solo la masolo na biso na nani, ndeko kordo bimisela ngai ba mona ye, tala ye wana kombo na ye alingaka ba benga ye ezali Adji Miller artiste na benga ye nani. Artiste complet pour ayembaka abinaka asalaka makambo esepelisaka bino ba congolais yende to solane na émission ya lelo avant tout na pesiono mbote mama Nancy Mafuta mwasi bato ya Giba Jokolo Likofi bambote belé mama Nancy Mafuta mama na Mutombo bambote belé na yo tala ningo zo sepelisa ngai momo abedi nazali ko sepela ya Willy Musheni célèbre John Mbayo yebisa Willy Musheni nazali ngambo bienfekis gile kapongo mupepe tala Adji Miller yeyo testo bandina ye masolo mbote ndeko na ngai mbote le roi Nzingakuvu. Voilà Adji Miller yeyo testo bandina masolo na biso quand on est na ese bino to ko beta masolo na Adji Miller un ancien musicien il y a orchestre Wenge Musique à Maison Mère. Kassafa Wenge Maison Mère azalaki na ba parcours na ye.
après on maison mère azo sala nini aza na orchestre nini yende to sola naye to yeba kati na ye qu'est-ce qui se passe et puis alonga maison mère pour nani na azaki na moto te yango kimaki to ndeni tikanga na pesa na mbote poto bana masolo mbote ndeko. Bonjour les grands journalistes et les rois Singankouf. Namoni ozamo malilia na linga rozala moi show yozamo na maison mère ko matsafote ezani na tikelo temps yemba non mukie po kotsa yo non ça va nazala nga pepele bika bambule utobeta banini mais ça va quoi ça va ouais ça va. Est-ce que ngai na tangi kombo na yo bientôt yo moko pesa balandi kombo na yo identité na yo mobile? Non ouais le tangi on pena bien Adji Miller monga linga babenganga Akhenaton. Pour Akhenaton à la classe, ouais, à la classe, premier roi, roi parmi les rois, bazalara na kati ya Égypte. Linga babenganga Akhenaton. Akhenaton. Ya Akhenaton. Merci. Ndeko Adji, est-ce que oko yebisa biso musala oyo ya loyembo? Obanda ngo tango zaka na âge nini? Bon nga koyemba vraiment na bando yemba na âge à 10 ans na chorale la missioni pour nga na famille moko protestante. Nga na komala catholique mais à l'époque les parents avec nous tolaki ba protestants nga na banda oyimba na ba chorale quoi ba chorale pena ba kojeko ba koteza ba korevel bato ba yemba bato bata missioni bebi ba chorale wana akuta bata fumi msa pena voix pena doki ba do ba blo mo ba ndingo wana donc à 10 ans dans ndo yemba na église ba âge ba 10 ans wana vraiment wana funa vanda pena calme na raisonner ouais. Donc on a bana da koyemba wana da la bomwana quoi après nde sikoyo elema da makambo makila na ba école tondo beta da ba journée culturelle donc on a bana da ko pesa da ba étincelle makasi ya musique et par après ba chiki est vidé et nde siko to bandi siko na ba orchestre ba yaya ndenge za la kana ba 99 da to da koyemba da na ba orchestre ba quartier et na ba 2007 de na ekota maison mère donc c'est un peu ça quoi. En 2007. Ouais, 2007. Na ba orchestre américain directement maison mère, c'est ça. Donc la Outara, l'orchestre a parlé après na ebeta na bandala la beta na Lubaki et pas grand poète Franké Iseka. Ah, pas grand poète Iseka. Ouais, na Château du Soleil. Voilà. Sur place seconde ce que tu as ce qu'on a orchestre aux a des instruments, ba tu ba hôtel bino da moi belé na rap et beaucoup de studio. Donc après qu'on a ce qu'on est maison mère quoi. Et Franck Iseka maison mère. Mais on s'appelle au salon loko. Au salaka na tango zara pa Franck Iseka. Pour balandi ba comprendre qui est Adji Miller ayemba ndenge nini voix na ye eza malamu be ndenge nini. Bah tant to yaki na château tourné interprété banze bonnet tinze moi moi. Franck Iseka odi moi bimie bayanke balamuki odi babetili banga eloko yango moyo epusa ongenga na yango mpangi elekidi ya mawa atakutu olodi epusa na teo moyo moyi ekongala suka teo lelo mwa bandengo wada na château banzembo to bana ko interpréter ana lubaki awa do babilo banzembo oyo na banzembo ayemala des faits papa Wemba que son âme repose en paix. À ça l'album moi mokili compliqué. On a peu interpréter banzemo mokili compliqué banzemo ko la ba la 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 Franck Iseka yebaka mokili compliqué banzemo watu wana ko interpréter banzemo ebele quoi. Merci. Après on a ndo kendaki maison mère. Ouais, wana betela biso li solo okomaka maison mère ndenge nini. Idée on est utaki wapi yesa biso nanu parcours on est dans la nini toko ma maison mère. Bon parcours à maison mère ezalaki en réalité avant na koma pena maison mère mais on a linga robeta ngo pena trop parce que ça rien donné. Orchestre ya président Ferrego là Jésus de Niance na PC Mbote. Ah le cas pas fait. Biso to banda orchestre wana to banda pena orchestre on a ba des fins zobozi hein ba pena biso ba Charlie Malenga avec ba banda Kakawa tout à ba Kanklo Sambila tout à l'heure ya no vana quelque part tout à l'heure ba Kanklo Sambila donc wana ba to pena do ya banda lo tout à l'heure mais tellement ça là que na zoka pena posté donc tant ba que point noir on a pena continue na ba moko maison mère na ba 2007 wana
Ozu poste te mbala moko pesi mokongo maison mère. Musique eza bongo. Ah mais mako na maison mère. Maison mère ezala inga moko. Vincent Nebuka le roi de la forêt et c'est Pembote yé azala après un an fois ba musicien. Après un an fois lancé pena recrutement national. Outi ba Congo wapi yaka. Na yoka ramela le roi de la forêt. Na yaka la maison mère, la sala pe test langa voilà quoi. Ça fait guitare donc. Sala test bazomba la moko bandaka na maison mère ozaka ya réserve ou le kamba la moko na équipe nationale. Non, tant on a yaka. Tant on a yaka, on a rappelé dans la carte maison mère. Pour battre confondre opération Dragon na maison mère. Opération Dragon ezara wengete. On ezala orchestre ya vient na biso Nico Bwa Congo. Les défaits oncle ya vient sonner ya président Werason. Lui aussi que son âme repose en paix. Yende mutasala ka opération Dragon. Mais biso to yaka pendant na wenge pensande wenge maison mère Vincent et moko salsio test mais l'opération Dragon ba no sala test pas où raté niko ba kongo ye moko azui yo kota azui la yo boko bo répétande ba nzemba wenge batule ba comprendre te moi éclaircissement quoi le biso pena ba nuliste pena ya Vincent et pena ya wenge le temps intel azate yo zano beti mamoko loko na yo longolia Qu'est-ce lo ni ba obe ah ba longola ba biloko bele ba biloko longola ça venangai Mouaï c'est non à Londres à Sepela. Babilo lokola ba kozwana mokili Blandine Pemba kela sito moyeke chance ya Louvain Kalunda nga pena kozwa mokolo tourna ngaye kokoma gikandolo kokoma dimba batikela ya charge ya famille Roger Mondeke babilo tono beta babilo wenge pena ali pena album tu ya wera izana mtu omo album toi nyonso wera eza na elo netina ojije moto na mosika ezali mabe approche pembeni po eba vraiment ndenge na ye bapekisaki nga na yo soi-disant zali mauvais navandi na yo pembeni namoni solo le contraire Tchachombala Khashoggi est vraiment le monde est méchant donc tout ya wera eza. Bon, il y a biso na maison mère. Oyo zalaka ezala période ya banani, bozala période mona banani parce que maison mère elle comme période oyo zalaki ya ba fere, ya ba l'autre là ya ba ndeko na biso héritier, tout le monde a eu maison mère, ya ba héritier. Yo ozala ba héritier. Voilà. Ozala na banani. Ouais, ba chanteur à l'époque tonga na yaka. Izalaka président héritier wa Talabe, PC Mbotebele. Boss Life, yalinga ba benge Boss Life. Boss Life. Donc ba série na bango ya Zalaka, Cappuccino Zalaka, J3 Zalaka, ba Miel de son, Tade de Montikile, ba Oliviera, do époque ngana yaka ngala ba yayi boalotin procureur à champ, yayi boa ba Zalaka, do attaque championnat au satire Zalaka ya ngwana ko. Jusqu'au doit la mona ba président de Plique, ba président Fabrigas, ba président Café Room. Au bien on va président. Ba président ko ba leader au Saranate. Moi respect on est Zalaka. Te wala ba master nga fo nga mona fula bango quoi. Ba master pena ngai. Le soir le kana kara hotel ma pena mona côté à côté na plate. Ambiance wana ya période d'agi na maison mère d'agi ndenge ni parce que d'agi maison mère d'agi na ba guerre makasi ba bitumba. Makambu belé ba guerre ba nini ambiance on ezali ndene ambiance ala tellement bien omoni wenge musique maison mais pona nga eza na orchestre motel ki ngona bossement à l'époque ya leloti wenge ya leloti wenge autant na zara on sait la différence wenge autant na yaka penza en tout cas pour na kuta capitaine flamme na mouvement donc wenge wana na websa yo ndeko na ngai nzinga nkufu ezali nde boulonde mais amour ezali très bien na bayaya. Mais tout le monde a un leader pour le roi de la forêt, il y a un leader des leaders. Il y a déjà bandara d'agol bagé petit, les beaux abobino tout bois leader. Donc mise moko ta ko pakisa moninga. C'est-à-dire que yo mise moko ata continue wenge lelo pour ya kindara poto bando banga été. Donc yekutu makamone pa na ya la ta bibino tout boza ego. Musalande. Voilà. Musalande. Ouais, Musalande. Différence ces années ni maison mère oyo avant kota na maison mère oyo zaki na kati na tango longwe c'est la bisomo différence wana parce que maison mère oyo existait-il lelo ba différent ba lien oyo pardon ba point oyo rendre ngo différent ils est belé premièrement dans la samba bateka
moni tango na yaka la samba ezalaka la samba bateka et quoi encore à l'époque on a yaka wana le roi de la forêt azalaka na sponsor na ye o bato so bayebi na deux so na kotanga kombo bazali na sponsor na ye Bralima lelo na yebi te onike bazala sute à l'époque nga na yaka tokota na mama musique omona pena ke Capitaine Flamme azalaki omona pena ba Adjani Cecile na chance azalaki ya imba na ba président Ferry tant d'ailleurs azalaki présence na ye catégoriquement ba doyen Ali bazalaki omona pena ke no makamu so za ba mimishi bas de fin mimishi bas na pese mbote que son âme repose en paix et pas azalaka parce que autant on a tali bateau na otangelo lelo bazate donc c'est une différence déjà. Donc, par rapport à art, par rapport à musique, par rapport à événements, par rapport à succès, par rapport à l'album, différence c'est ça. Mais c'est ça. Donc bateau dans otangelo déjà bateau bataille grand joueur. Pour mutu lokola Capitaine Flamme, soit bête bateau babini. Mutu lokola Jan soit matika na podium. Donc attaque la guitare et bête tout le monde est content, tout le monde est d'accord. Donc ezaku mambo le bébé l'été série wana au monde appela que ma prof à ma casse bazala ba opesa cours mais le lot kalara na yemoko sebondo les grands profs la PCP Mbote papa na Chilo mbala ligne d'énergie donc à l'époque c'est lui le grand chef le grand prof pardon pour le roi de la forêt apesa secours apesa secours mais la période maintenant on apesa cours ba époque na biso zala pena ye pena vandi pena habité salango bozo pena ye na ye salabo mais le komaka eka kakol bo salaki ndeni poste salaki bo tole tu vois na période où yo zara na maison mère tango zolo babo c'est-à-dire que ozala souté c'est ça ouais ngala tika na mouvement depuis 2007 14 pardon merci 2014 togoya tosola masolo ouais yebisa biso na période où zala na maison mère au salara album au salara vocal au yembaka au betara concert au salara ni na période bon na période na zala na maison mère na beta ba concert ebelé ba concert pendant na beta ebelé de voyage to kinda ba braza album to linga to yemba na album ko pene sala gelong pene longolanga orchestre nde yango voilà oyemba album ou pas bon album na yemba te na yemba banzembo ba publicité nzembo to yemba ya savon yambo vite fait très économique savon yambo pona misala nyonso ya ndako yambo na musebele très économique ça sent bon qui sent bon ça sent bon yambo vibration le nzembo wana pena dongane pena na mena makasi ba cœur wana ko sala on la studio ndiaye ba jibe kiss ba yebi à part publicité yambo salani ba part publicité yambo vraiment ko yemba non na kokosa ba tout pona wenge ba kosa raté album wenge za kola eza kola ave matili kolo mzo so na sa omona album tongo to yemba nde na album o ya album je pense il y a satellite so y satellite de mais nzembo to linga to yemba nzembo fait Roger Niwa donc makambo ngo ya ko beba na kata studio le roi de la forêt ta facha mabe mais olobi bon ezake au moins na kata wenge za na système mobo ya na kati sima minerval ouais c'est ça minerval ba tebele ba ibati ba dizanga ba ministère musu ba pesa ba chef ba mbongo ko ba classe ka bango ah, non, le roi de la forêt non. Le roi de la forêt est lobi awa ngainde bino nyonso boya ndenge moko bazwa bino kozwa okesa wera na mapata na ba exaucer siko on appelle ça minerval et pana. Merci. Donc tu as pu goyemba te ko salelo morote donc élégant ningo non quand on appelle ça minerval bon non seulement ça vieille moko moni vieille makambo teme koma ki belé oli alande l'orchestre nenga no lande la ngopena ba sera ba intervention rapide et koma ki subongo te akwa apesi ba ya za siri na batungo ba pesa ki orchestre batambwisa ngo nzoka nesko na kati makambo belé on sema ya no bate peut-être le londa comment comprendre tant orchestre comme moi marque là et comprendre donc voilà quoi. On peut s'amoutoula pour naï bata et c'est marrant nani au prévoyant ka vocal nini ba elo ni olunga oyemba soki ba pesa ki occasion to ba pesa ki chance ba bité a 10 000 panza olunga oyemba ni ba blogue belé lokola ba mawa na kolela komona pasi papa pasi na motema ba mur afrika
lelo bolingani lobi boboyani na nsima komi kotongo yo mwana mwasi oyo lolendo apamba na lia na tonda ye comprendre mwanda mbuka mpo na bayuti bayiba baplan trop omala mutu moko afa na mikili asalaka ne rien na mamwandule azwi mwa boko azwi mpe na mélodie abimisi mpe plan nga siko na perdre donc voilà quoi. Merci beaucoup. Nous avons rappelé Bino Tozana, artiste et musicien Adji Miller à la maison mère, mais ces derniers temps Yemura Zoro Yebalo on est au sala biso to yeba yango na émission à lelo toza en plein bandal yangana ya Ekiri Muchanga bandal yangana ya les amis de métro bazwa wapi di les amis de métro mobimba bambote na bino yango wana Ekiri Muchanga batika bino nde boza ba pilier bato baye makambo ya bandal bi Ekiri Muchanga soko lingo yeba makambo ya bandal kutana Ekiri Muchanga yo moko okosepela. Pourquoi pas les amis de métro bao baye na simana bango baloyi bango ba ko tele misa bendele tina suka les amis de métro en tout cas ya bino ya ngwana le number 1 ndeko Adji Miller ngana lina yeba voix oyo ya yo ndenge nazoyokela yango nazoyeba te na tia yango wapi na qualifier yango pa na tia donc na loba voix yango kokai na ya nani siko nazoyeba te na eza voix na nga ekokokala na mutu ta eza voix na nga donc yo oza na bato bainspire yo te na ndule si wana bazanga ata mutu tu ata Jésus azo inspiration pa Nzambe voix na nga ya naturel mutu tu ala na voix na ye parce que imiter quelqu'un tu ne peux pas l'égaler. Il y a même un adage qui a dit que imiter n'a jamais été égalé. Mais nga na voix nanga ba piste nanga bato ba inspirant na musique bazali banani ba inspira yo ya ba fie na biso wenge ya président Werason président Jibin Piana ba vieux pe na tanga na mwana mukie na palais nazo ka musique na bango so na yoki oke jazz na mwana tika ke wana musique ba père donc on est vrai nous les lisusu donc nga siko na zone inspiration pa ba vieux wana mi balé na so tangelo banzembo nini inspira ka yo ba vieux wana mi balé oko sela biso ngo. Bon, il aura les bosses inspirants na banzembo na bango ezala franchement na ko saote ya la nzembo ya mulolo na kini e bouger. Donc pour rappeler balandi ba morceau ni ezai ko toucher na mulolo toka bwani ya solo aku yobosani le passé na kamwe ndenge oignore jibe yo moni motindo okomi kosalanga na kosuka wapi na bapasi ya motindo oyo akue iye fa guitare zala deuxième bon wa kine bouger ouais ya solo kini e bouger banani oyo tokoyokana nsango bajeno mango kitoko bonzenga ye aso banzembo tonga ndo beta siko batu mingi bayeba banzembo muso ezala na kati album te comprendre banzembo lokola ba Moni la Rose il y avait là nga Selebula voilà la kine bouger maintenant banzembo wana donc so ozana idée nango oko yemba mo muke mo akapela po batu ba comprendre nzembo wana po atebele babunga yango banzembo lumoliza ebanda kiseboye lokola sekele tango tokutanaki na yo baninga banga bayebisaki yo motindo boye moninga alingi yo pe mipesa na mipesi na bolingo sepo ya makanisi ya moninanga yoli mwenga seboye moninanga okadisa te mama tango tobandaka atandele chéri toko monana atanda suka mboka dosona ndome banzembo wana tosala uto ata émission te te merci beaucoup nayebi ke ezosala yo bien mangoko to makutata apo bushabu nayebi ke sali yo bien Gelorenzo ngo colonel Achokwe bayebisinga mikolo azanaki bambote ebele na yo pourquoi pas masala ngai Yannick Force masamba di oba bengaka Yannick Mulanga ngapela pesi Ziko Dilanda mbote na Paris Ziko Dilanda na mwasi na ye mama Dalia Dilanda mama Chantal Maboso DJ Sam Mamona bambote na bino mama ni merci orozata ko pesa bambote Cédric Alolo coup de chapeau à toi na mona ke famille Cédric Alolo kitoko
ndeko nazongela yo nanu na likambo maison mère pour nazana yo ta calme to beta lisolo ya après maison mère mais na télémino muke na maison mère yebisa biso vraiment eloko nini sala ki ke yolo ma maison mère orchestre ya munene ningo orchestre fula kabato eloko ça ina longala wenge d'abord na kotaki wenge na 2007 na persévérer ti ba 2010 ba 11 to komina ba 2013 so fa isko tozo yemba te na album tozo yemba to yemba ka te fi habiter tozo yemba te non tozaki ebele ok moni maison mère des avons moni Vincent ma musicien Vincent ne nga za ba musicien o bino bomona kana attaque wana na bito so système ngo ya la ra to la ka ebele na kati ma samsu lelo bakoma pe ba leader na bakwena bango mais à l'époque wana tozala na biso nyonso kaka wana nano so ngasi kuna mona ke to solo lina vie bibo za calme boyemba na album ya malewa tina ndenge leka siko poya bibo koyemba na temps na nini na satellite mais to koma na studio bakito moni nzembo moko président héritier watana bayemba ayembela colonel Tshisekedi nzembo tonga to yemba yango wana nzembo bolinga boyemba yango wana ezainde ni okoka playlist ezaki nzembo ula na linga yango sute po tellement ekotsanga na ba méchant donc ngana longwa studio 2 heures na kanda Vincent na tikeli biso la carte to yemba mais mutu mo azaki wana a compliquer ba makambu akotanga nini wana te maso to koyeba ete awa te batu dala te batu bayebi na bango batu bayebi na bango ezamba te moni batu aba ba chef nanga ngana kolo ya mabolamu mungu na ko tanga kuta ta kombo te pour makambo ezande mabe mais mukile yebi nango donc tango sko komi ke na studio presaye atuni ndeni boyembi mutala ko ba preso moni bango yo na président tsekutu asilika asilika kutu mabe asilika et moni na ngazala toujours reconnaissant et pas na ye aza garçon moko bien et on pas que liboso quoi donc yemba te tina non to yemba te menzembo on ezaki dessiné par le président to yemba to yepe na studio mais mutu wana yesko alingaki tema to pesaki ba minerval te affaire minerval abata ba minerval nde siko nde ba yembaka mukolona to songa na palais za ngai président Robinho na PCP mbote président Robinho masalanga Ris Matadien et pas comme leader na PCP mbote voilà ouais to za kana ye to la sunana ni to la ina Jean Pat masalanga TV5 masalanga Pignon d'attaque akenda poto na président héritier atikala na poto Diego Milito tozalaka na ejo yango na studio donc tozonga na colère donc bino tu boyemba te na Robinho Robinho na nzembo wana yemba te tozaki prévu nzembo biso moni nde président jibe mpe na salaka tango azaka ba mission ya sika apesi bango nzembo ya mobimba bayembela grand prêtre Francis Kalombo honorable vient na biso bandala la pesi pe bambote mais biso pe kuna via ngasa elo mo ya bongo siko mutu moko boye nde na otie biso ke o azwaka ba minerval tellement ya boya ki biso to yemba ale aluki siko batu na ye ba minerval te aluki batu na ye ba minerval bango siko ba ye ko yemba ponga la opesa mutu mbongo te aussi lotanga na eluka musala na suku te eloko te bo futinga te siko na opesa mutu mbongo ndeni voilà quelque chose de comme ça moi je suis juste un garçon oyo azala alandaka makambu na droiture droiture pena fozala na Congo ba anti valeur eza trop au moins eloko mabe ba betela ngo maboko eloko bien ba kundango biso siko to lite ba biloko bien ba betela ngo maboko ya mabe ba kundango juste ça to yemba te pona ba minerval voilà c'est que kanda donc mbala moko olongwaka to ozongaka na mona kiso elo na osala wana te pona lukaki va même na ba appui omoni mutu kingandi ayebani na ye pire masa na ye bokena mutu wana tie pa na ye bopesi ba champagne mutu wana kuta pesi ponga na boyo pesa mais mutu wana pesi a rosé pour que Thérèse ala bien boyokani bien devant mutu wana mais tellement ya ebi que yo pesi minerval te mutu wana ke na temps boke kuta na kuna apporter à degré soit ce qu'au degré vraiment on comprendre malgré azui champagne mais à toi tika zagi yo bango baloba 12 ans pe boko comme ça ngata 10 te ekitata 8 te kaka 12 bo doser muke na moni bongo mateko maneti 13 bo doser muke ba comportement ya boye ndenge ndeko azali
azali koloba ezosala pasi babilo mosusu linga loba ngo te pona respect ya bato neti nini loba non babilo mosusu franchement dénonçaka pour que ba comportement eza mabe ndeko na mais ezaka lokola muta abwaki litanga mai na océan esa elo te yebi combien de dénonciations esalema na bapoint wana franchement je suis pas le seul à déplorer na makambo wana bato ebele daya basi badénonça mais ça rien donné bon quelque part tellement bachef yango bazwaka baminerval ntango mosusu bango mpe bafutaka bango bien te est-ce que wera yeba makambo wana ah mais c'est ça ye nde aza tête merci beaucoup ndeko Adji Miller yango wana nde epusaki yo osapena décision obi te j'arrête maintenant na longwelanga c'est ça bon namonaki sikoyo ke nazwi mpe mo mayele formation ekoti 7 ans déjà ezalaki ebele 2007 ti 2014 ezali da 7 ans kwa moto atangi université abeti G1 G2 G3 L1 L2 abeti mpe na master na kati ya 7 ans wana namona edaki non mayele ekotaki déjà etelema vi ya banda eda olobaki boya ba leader doyebaka nde makambo namona nga mpe nakenda wana me kotonga na mwa eloo nanga na ndenge nanga voilà oza na orchestre mosusu ou oza kaka na makambo na yo te nga na orchestre te nga na abeta carrière nanga en solo c'est mon tout premier album je dois être vraiment concentré sur ça donc quand tu nous parles que c'est votre premier album ouais oza na studio ou comment naza na studio kuna komi kuna suka presque d'autres quelqu'un na beta générique album eza na album nasali banzembo 6 chansons album nanga création bayoka banzembo ouais création bayoka banzembo bien moni création mutu mais s'il vous plaît avant tout un album namonaki dernièrement clip moko boye na YouTube na télé osalaki dernièrement clip moko boye clip yango ezalaki nini banda annonce ezalaki oannonsaki album to ndenge nini nga système na otravaille nango eza système so na beti nzembo nasali clip nango natie na YouTube so na beti nzembo osali nasalaka mwa promotion moko na kati ya internet bainternet bazwa mpe mwa temps ya koyebaka nga déjà avant baya kosensible mpena makambo yango eya moto kobima mpenza na bakaribu variété okutana na basere na biso bamanilela tokosolola masolo mpena ya création nzembo yango ezalaki kutu nini oyo nzembo wana ezalaki bana nouvelle vague nte omona embelaki mama via mama via oyo po ya théâtre oyo ya théâtre nzembo nayembelaki ye atere nanga biologique aser no biologique voilà donc nayembelaki ye nzembo wana na nyonso oyo asali mpo nanga nanga bazotanisanga bachike ndenge soutenanga balasamba wana ebele pa contribue ezalaki ndeni okosala mwa extrait nalingi oyemba mpo bato bacomprendre vraiment ke oza star oza na nzembo na makila wana nayembaka bana nouvelle vague bakolo mabele basi mibali ya babon look toleki bango na mosala ozali banzelu ya ala ozali banzelu ya ala bana ya via mama molakisi mwana mwasi oyo nakutaki ye na ye perdema ye amoni ngai yuma tala lelo ya lelo mwa bandingi wana encourageaki ye na mosala na ye asalaka nouvelle vague mama fia bango nde basutenaka nga namoni eloko nakopesa bango te nayembela bango ka nzembo wana batiango mpe générique na bango ya bafilme na bango basalaka voilà Obed Londo le directeur en tout cas bambote na yo Obed Londo le directeur yazali directeur artistique ya ndeko na biso Adji Miller Obed Londo azalaka na ye messi mobali kitoko Obed Londo pesa Obed Londo mbote te wana directeur na yes nde bato bamona nga boye bamona bango directeur Obed ok oye masolo osi na oloba ya yebi yango kala te bato bacomprendre ntango bandomona ye na baplateau ya batele ntango bando bapesa mpena baprogramme mpena ya masolo yango ndenge ekoma donc voilà qu'on appelle Kobote Obed Londo Jaël Onema mwasi mbimba mwasi ya mwindu Jaël Onema bambote ebele merci beaucoup Adji Miller sikoyo olingo ozwa nzela ya baninga na yo oyo ozobenga baprésident olingo ozwi deya nzela na bango sikoyo olingo bandomisa baalbum yo mpe okoma ndenge moko na bango mpo bango basi bazwi vitesse oratrape bango oke liboso eza kokoma tete rambo aloba nga na oyeba président pakutas na la samba ntango babeti sans présent bake poto bayini kota liboso
ezali na mwa makambo oyo bandosalema na kati ya orchestre epai ndeko na biso moko babimaka na ye nzela moko olingi kotanga nde kombo te bango tuka bamasalanga te c'est bon continue c'est bon continue na ndenge mabe yo ndenge ninde ouais ok mais naopesa lisolo président Favogas oyo aye ezalaki eloko ya bien achimilaire monde tolimi boye na bamasa mosusu bayembi banzembo mibimba na orchestre nga na esalika vocal to mikolo eya omonake ebaluka apesa ye raison masa wana pena olingi azalaka prophète aprofetisa à l'époque tozala kuna bandembo banzembo mibimba lelo ebaluka ye moto anosalineka bavocal lelo sikoyo donc voilà bato bango baomona vitesse oyo bango bazwi okorattrape bango to okoyano malembe non vitesse na bango wana nde bango bakendaki wana nayebi nde bakendaki tozaka makambo ya kosala mosala kitoko oyebi ndenge bakendaki nayebi nde bakendaki ndenge nini nga nayebi nde bakendaki ndenge nini yo oyebi biso toyebi te achimilaire yebisa biso toyeba ntango diske bakotaki o babimaki bakotaki wapi natuni kaka omoni elo omona oyebi so kwanzinga nkutu comme basala biloko nyonso mibale même na baesprit toza na bagrand esprit na bapetit esprit bapetit esprit bango nde bazalaka na babulu ke avant moto abonga na vi foko akebanganga ye bapetit esprit babulakaki mama leki na biso wana lelo ndenge agangelaki nga teke yango na bulo balongolinga wana bapetit esprit me bagrand esprit ye mpo na ye ayebike motu po azwa na vie eza mosala kitoko boseli bagrand esprit babike mama leki na biso wana pouvoir olukanga te donc sepesa kwanga na grand esprit yelungu yebisanga yo okosimba kwa te po album ne simba me nga mona nde naza boye nanu naana kuwana yo moko wana kwa nga mona naza na kuwa te me nga moko naza kuwa yo oza kwa omoni mutu mosusu aza na mbongo ya kisi me mutu mosusu aza na moto ya kisi non naoloba nini mutu mosusu aza na moto ya mbongo mutu mosusu aza na mbongo ya moto ya biloko mibale différent moto ya mbongo oye po azwa mbongo kosala moto azwi mbongo mutu mosusu aza na mbongo ya moto ya biloko mibale yo tamsulu bato bakompana okuna bien te me oyo alinga kompana yango bien tolongo pena na émission abenga na privé na boye okosimba kwa te mpona album na yo po baalbum oyo eza na marché laisse-moi te dire osala moto ya danger ya yo eoya na nini bon album nanga naosala yango te mpo eya na moto esala basuccès non album nanga naosala yango premièrement mpona ngai na vivre na mosala na ngai omoni eza kwa roulage akezwa succès te okisi te mpo koma na succès na nzela donc aosala mosala na ye mpo avivre nga naosala mosala na nga nabimisi diske na nga bato batelecharge bayoki nga mpe na se retrouve na famille na nga mpo moto aleki yezu na succès aza te ate osali basuccès danger est ce que yo oleki yezu na succès do bamba succès tokobeta yango te mpo totika yango kaka awa donc nga naosala mosala na nga kwa mare mokala moni mama onda oteka babimpiatu bambinzo na bamayebo mo nde mama oteka aozwa ba 10 francs na ye na mayele na ye lobilobi eko mpe bambinzo ebele donc nga mpe naosala miziki mpo nasala succès kwa bango te mpo kaka na vivre nango nasombi lopango bana na nga mpe bawalia kitoko famille na nga dernièrement kuna nazalaki na président de plik awa tokutana ye nde na kinga kati tosolaki très bien donc tosolaka bien quoi bamasa tout ma toa très bien kitoko makasi à part nde président Favogas banda akoma maître na tomonana te mais contact là normal dans un bon terme en bonne relation tout se passe bien wana ba master na ngai do soka leki awa na webso a hotel Msakara kiti akoti na plateau ba master na nga merci tozongela masolo ya album avant album na yokaki nzembo moko yembaki lisusu ya santé ya mwana ouais l'hôpital titre nango eza l'hôpital noté ya biso nini place non na noté arabe tout simplement partout aux na monde aux na Amérique na beli faut kendaka na l'hôpital po biso na Afrique bato mingi bazala na esprit netika ke azoka nzoto bien te azane na mbongo leki na hôpital ya préféré dans mususu invité momi na ye na bar bamela ba bière bakendo soki wapi
Or la santé, l'hôpital, nous la santé n'a pas de prix. Donc nous sommes on a parlé mutu passi, Amélika kisi, yepona yangwana. Non, kende na l'hôpital, batala yo, basala yo examen, bapesa ordonnance, on a ndo kisi ya bien. Et puis pendant que plus loin, dernièrement na talaki na chaîne mo a Molaire TV, papa mo maman mo bona mo ngafula, tant ba corona o ebandi. Atokisi Congo bololo na ba citron amelisi bana bana na bakufa de l'Europe na interpelanga pe inspirant makasi zelo kwana na bino fona yemba na yebisa batu ke soko beli do ila na bandaki na onambi mama ozolela nini mama ozolela pukoza kolela mama yebisanga ye mama ya nolinga ye safe mbula mobimba mwana za kobela maladi ezomonana te oyo nde mawa mama ngoya o na ebisi mama tika kolela lela rarara yaka tokende na l'hôpital chemi nganga Sandra Bikotele mama Trigrada na l'hôpital koluka lobiko na l'hôpital pona koluka lobiko mama. Album na titre nango eza création eza na 7 chansons tu beti da 6 chansons to tikali na générique ka to beta et puis batu babandi ko télécharger ngo base de la moka avant va télécharger bon ce style ga surtout beti ka générique style to bimisi na biso ngo yo qui déjà générique c'est bien à part générique rumba à part générique na kati ba yo kaniti nzemba l'hôpital yo kaki yango okomprendre da image nango à part l'hôpital ba yo kanzembo na yembela bana na anglais na yembela les enfants de la rue na anglais titre nango eza Am Chaldorf Street oui mi na anglais ben qui veut dire ouais nazoya donc na yembela bango Am Chaldorf Street qui veut tout simplement dire je suis l'enfant de la rue donc na yemba where is my father where is my mother I'm Chaldorf Street, listen to my voice. I'm Chaldorf Street, look at my problem. Do bayoka ngo. À part wala bayoka with the mall. With the mall, il a dit within moleka. Ah OK. Donc na yembela honorable within moleka. Mama wiva. Na pesi mbote honorable la biso bana lukunga, ponga na mwana lukunga. Na mwana ngalema. Donc na yembela honorable within moleka with the mall. Wana ku clip nango za na YouTube. So betika with the mall to betiko molanga Adji Miller au monango et banzebolo ko la interdiction d'amour na embeli masa nanga na Paris die di monekene alias Mazantomo la fierté africaine na grand frère na Omar Frappe na immortaliser bango na nzembo wana bakopekisa ngai na linga yo o komi ema ya nzoto dangai mobimba na ngai yo kobenda oyeba te papa diedi monekene do yango wana featuring eza siko nde na générique na générique tosala na le reste na minga moko featuring eza na confrère na moko ya maison mère mais na bombi na kombo na bamasa nanga parmi bamasa nanga ya maison mère oyo natangi ya bango tu moko na bango tosale na oyebisa o après émission po micro eza trop sensible ekobima na micro donc pardon, je disais, on a confrère na moko ya maison mais na générique. Donc générique on a to repesa makambo ngana masa wana. Ba animateur baza te biso mo to repesa makambo voilà. Masa na animateur ou chanteur? Et neti ngala chanteur, mais non ça pas animation bien. Pour ba animation lelo, ils a sur le rôle à kalaté, quoi ba vie kokota. Ba animation lelo comment on va cri chanter. Donc ba ko ba ko sala chant na kati animation. Donc ça l'animation on a massé on a bien en chantant. Oh. Et la musique c'est l'art, hein? C'est l'art des sons. Comment dirais-je? La musique c'est l'art des sons. Oh, quoi encore? On a le non, donc musique c'est bien. Hein? La musique c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Musique c'est bien. Attends, tu as mango à Michael Jackson. De ce qui est bien, tu as eu Kango, c'est pas là. Vous avez la musique dans Yango et même Rabatuna, plan émotionnel élevé.
musique yango moko peleli saka ba tout muta olela tout soit raisonner mère na bango kufa na 89 bon molobi to de la quand soto betika générique do générique to betango kalate soto betika générique et vidéo to bimisi na biso ba plan pour les bimi nango ba yoki ba plan do to bimisa teke bata mabanga ba contacter nga na plus 243 81 0180 317 donc plus 243 81 0180 317 wala numéro wana eza na WhatsApp so bobenga bozwanga mpona mabanga donc voilà quoi et puis tobwaka bato mingi te tobata bobwaka bato mingi te c'est bon ouais c'est bon contact moi na internet ba wapi numéro na ngai yango wana so babeti numéro wana na WhatsApp na pe na Facebook so betika Adji Miller do bandi na Hmiwe Adji Miller muté à U mais ya 1000 wana 1000 do Adji Miller au mona nga na Facebook to solo la to beta masola ndule quoi. Merci beaucoup Adji Miller yewana na yebsaye apesa ngo bambote na batu na ye na ba fan na ye na bato ba soutenara ye et plutôt clôturer émission na wosenga na yo soko silisi ba mabanga sala ta mo vocal moko boye ya album esepelisa balani baza ta moi mai na monoko. Ah merci les Rwanzinga ku vraiment na pesi batu ba oya ngai ya de partout Fifi Miel na Istanbul de mutalat sangai wana Fifi Miel na rata Istanbul na pesi ba mbote belé Mimingo mapezo na Canada et puis na pesi Ziko Dilanda na Paris na bosanité Badjo Bakala masalanga Badjo Bakala Mama Chantal Maboso baza ebele Aminata Kolise Ndongo la femme noire donc baza tellement ebele na pesi sous pasteur Shekina Tolenga na pesi bambote ebele candidat na biso ya 2023 vienga na voter pasteur Shekina Tolenga ya en Allemagne Shekina Tolenga voilà tozawana pour la propagande 2023 voilà tout le monde na ministre photo azana kini azana kini uti Allemagne azana kini donc donc pasteur tozawana tozalawana pour nous soutenir donc on appelle si Roger Boutabou mbote na Paris donc baza tellement ebele ba DJ Sam mamona donc na suki na ngawana quoi ngai na pesi mbote et na bosani Alain Mouté centre de diagnostic et yano yena robosa na été papa Alain Mouté centre de diagnostic et yano na mwasi na ye madame Agnès Mouté do ba ona robosa na bango te couple Mouté na pesi bino bambote ngala pesi mbote belena pe Achille Chanda bébé Chanda pourquoi pas vers Norbert Moussaka mes condoléances au père de tout le dégono à moi mes condoléances vraiment biso awa na Kisasa makambo zali kitoko tokutani prochainement na invité à Sika pe na masolo ya bosani pasteur BD da Silva na Paris na bosa na EP na mwasi na bambote belé pasteur BD Gini da Silva Henri Mwanga le voté m'a fait pesi moto tala boucle ya masolo nyonso yango oyo équipe technique na pesi no merci à trop Gilles Otitu merci vraiment la aimer image ouais ka ba merci à trop aimer image na Gilles Otitu Gilles Otitu Chintu voilà Gilles Otitu na aimer image elali kuba sepeli elali kuba na mien na France a sepeli tala tokutani prochainement na invité à Sika pe na masolo ya Sika pona yango série yolo yebisa gile kampongo mopepe toza kozela toujours mais combat chaîne na ebité o chaîne ni o Rekam TV Monde ya ye moko le boss bona Mumbamuna na mama Rebecca Mumbamuna bango nde bazosala ke soko moni pe na lati kitoko boye ba t-shirt à musique c'est parce que boss a utaki Kisasa